Bandeko Yenge. Bandeko li kambu ya Congo lelo to eli awa kolubela makambu ya mabele na biso Congo mabele ya bakoko. Congo problème ya Congo ezali lokola nzete oyo ya munene oyo bimisaka ba mbuma ya kitoko. Ezalaki kobimisa ba mbuma lokola ba mbuma kitoko fruit nango ole oyoki gu. Mais nzete yango mbala moko ekomi kobota ba mbuma fruit ekomi su kitoko te komi malamu te. Nzete komo kauka. Mais bat bo rotuna ba lingi ba yebate. Pourquoi nzete na biso ekomi kokauka? Pourquoi nzete na biso mbuma nango ekomi lisusu elengite na munoko? Mbuma oyo ezalaki soki toko lia ozoka gu, me mbuma elengesili. Olie batu ba ye ba luka ba yeba ba kon, peuple Congo otobara congolais. Peuple Congo, oleto luka to yeba, pona nini, nzete na biso, ezali ko bota lisusu mbuma ya kitoko te, non, peuple azali ko tchakaka ba nini, ba fume, to tchaba fume, nzete eko bota malamu, nzete nzo kande, nzete bota ka malamu, mbuma malamu te pona nini, po, biso nyonso tu soyi to sukoli basani maya savon wana tokende obwaka kana na sanzete osukoli nzoto maya savon okende obwaka kana na sanzete osukoli bilamba maya savon okende osukoli kobwaka kana na sanzete osukoli banzungu maya savon salite nyonso tu tokende obwaka wapi na sanzete nzete e baby. Oleto comprendre que nzete e baby pona bosoto oto kende kobwaka kuna non toza koluka kotia ba fume croyant que nzete ekobota lisusu mbuma ya malamu. Il faut toye banano ke nzete na biso ezobota mbuma malamu te pona bosoto nyonso ba maya savon ya nini ya nini oto kende kobwaka na problème ya mabele na biso ya ngowana ya liboso. Thank you.
Oyo peuple naye azali na intelligence de la nature te. Intelligence ya pouvoir de la nature te. Jamais akotikalaka kokoma na intelligence scientifique. Ata okutangi na yo ndenge nini, olobi français ndengo lingi, olobi anglais ndengo lingi. Okotikalaka kokoma jamais na intelligence, na connaissance, na savoir, ya pouvoir spirituel, pouvoir scientifique et pouvoir politique te ata mokolo moko te. Balman, balobaka français te, mais Allemagne, ezali grande puissance économique awa na kati ya Europe. Ba flamand, balobaka français te, aibolo ba français te, mais balman baza puissant awa na kati ya Belgique. Soko lobelo français ozoko ka ba faute, donc ba faute d'orthographe ezoko bimakuna okondimate. Flamand za très puissant na mboka nae. Okende et pa ya ba français balobaka anglais te. Mais okende okuta France ezali une grande puissance. Alo bakate akende ako makota ya batu. Biso moko batu to tche ba frontière linguistique. Biso moko batu to komisi, to tiki nzambe sima to komisi batu. Ya mokili ba nzambe. Bandeko. Makambu ya Congo ezali makambu ya kosakana ngote. Racine oyo ezali racine ya malédiction. Nzete oyo racine nango ezali racine ya malédiction. Nzete wana bambuma nango ezala pe bambuma malédiction. Ba branche nango, ba bitapi nango ya nzete, ba makasa nango, ba ninyo fruit ezoko bima fruit ni eko bima ka pe kaka fruit ya malédiction. Ezali ndenge moko lelo oyo makambo ezali koleka na mboka na biso. Pouvoir oyo ezali pouvoir ya malédiction. Idéologie nango ezali idéologie ya malédiction. Base nango ezali base ya malédiction. Bandeko. Pouvoir wana ekozala kaka toujours pouvoir ya malédiction. Eko mema bon mengo moko te na kati ya mboka. Parti politique ya malédiction. Oyo idéologie nango ezali racine ya malédiction. Ya botutu. Parti politique wana ekozala kaka nde biso to benga ngo ba boutique politique de malédiction. Yo mutozo sala pou politique. Ok, kokota na politique ya malédiction. Ata olongwe na branche, okomi loko la branche. Po racine, racine na bino, bisuko bino nyo so bo. Keko sala politique, ba racine wane zali, ba racine o, ba lake la ki yango ma be, bi lake li ya ma be. Bisika nyo so tu bo okende. Boke ndo sala parti, okeyi, oke osala o ya yo parti, yo okuna ke osala pe o ya ye, okuna ke osala pe o ya ye, boye ba ke boko osala ba parti politik ya malédiction, ba boutique politik ya malédiction.
ekomema litomba moko te na mboka na biso Congo. Bandeko, pouvoir ya Congo batu ebele baza komona ngo lokola maseki. Vulu siki mbangu po nzambe atindaka ba to mwana ye ba tindami na ye motindami nyoso oyo ya nzambe atindaka na mabele azalaka na pouvoir oyo ya o nzambe a che kati na ye. Vulu siki mbangu na histoire ya mboka na biso vulu siki mbangu abimelaka papa kingotolo na papa nzenza landu. Po mvuluzi kimbangu azalaki na pouvoir ya makasi d'habitude. Don wana d'habitude azalaki na yango. Ok, bokangie awa abimikuna. Bokangie bipaibo abimikuna. Ako se multiplier. Don wana nzambe azalaki kati na ye. Nzambe apesa ki ye don wana. Yango abimelaki papa na biso kingotolo na papa nzenzalandu ayebisi bango bosala mouvement oyo ekopesa bino kimpwanza na kopesa kimpwanza na mouvement oyo bokosala yango bomoni bandeko papa nzenzalandu na papa kingotolo basalaki eloko wana babengi alliance de Bakongo de Bakong donc balobi te ka alliance ya Bakongo ndenge bino bokanza ke o bantandu ba nyanga ba singombe bato bandundu te ezaki alliance ya Kongo mobimba unité.
Tangu balobi Clinton Babi Mobutu atika pouvoir bakozwa congolais mususu zairoa oya kokamba mboka wana papa na biso oya zalaka na Berlin kisasa ngandu akei azali kobunda na terrain sur le terrain yimtaya kolata beret bleu bazuye bakei kozwa général Munene, wana zali colonel Munene, Faustin Munene na Angola, na armée angolaise. Po ye abima na Congo na âge ya 8 ans akei na Congo ya Ngambu na a place a Kimelaki na Congo ya Ngambu akiki ba batindie akei kotanga
kosala cour ya ya armée académie militaire na Europe de l'Est bisika o ya sala ki cour na epe ya médecin ya médecine abimi médecin militaire et tango ba kokende ko luka ba militaire ba kobundela ba indépendance Afrique ye akitaki tina Angola pona kobundela indépendance ya Angola ezalite ke akimaki a parti ya Congo akati ndenge ba ex gendarme katange ba kataki ba mulesi msu ba kataki mais ye autaki awa atangi un médecin akiti akei kobundela indépendance ya Angola ti azwaki gra komaki na grade ya colonel o azali kobunda bitumba Kadhafi o bokara fragas ba ko benga ye na kombo ya code Kadhafi ay baka kombo na ye ya code Savim ba ay baka kombo na ye ya code soka kiti na terrain akei na front na ezaki front ya bilaka ya indépendance ya Angola azali ko sasa baza ko récupérer ba mabele nde place bakende ipe ko zoaye alliance wala mais bota la trahison tribalisme toujours o to ko telemela ngo o to bitango nzambe akela ki mokili akela ki ba tribu biso moko batu ya mokili to ko kela ngo na ba masumu na biso Laurent Désiré Kabila a eko trahir ki sasa ngandu tango ba komi na Kisangani ki sasa ngandu a ebisiye alobi lokol alobi na bango nyonso po ye mutazaki na terrain na general munene parce que bango aki general munene aki militaire penza o bako bunda na ki sasa ngandu na terrain Laurent Désiré Kabila comme porte-parole ya alliance tango ba ebisiye balobi ke non lokwa to komi na Kisangani biso esi tozu ba contact na bandeko na biso ba généraux nyonso oyo bazali na mboka Mobutu akobima biso tokosala na bandeko na biso ba Rwandais oyo nyonso Musev ba Tutsi oyo Museveni na Kagame ba pesi biso bazonga biso toko travailler na bandeko na biso tala trahison bisika e bandi trahison bitumba ya bakasayen ba anamongo na baluba obolbi bon baluba 4 bangonyo surtout bauti na empereur mo bauti na kokomoko azui Laurent Désiré Kabila malédiction racine à malédiction à trahir baninga na ye et pas ya Museveni na Kagame abi na bango abi tala bande batuana balobi ke ba soda na bino bozonga to récompenser bino makam na to futa bino effort de guerre oyo et suite aux imboka. Allez, ye Laurent Désiré Kabila Salinini. Bacheli ki sa sangandu ambiscade. Ya liboso simba kite pour aide de kana ya lobaki na ki sa sangandu alobi ke kokendete ezali ba bazo lukaba pejo ba bomayo. Ya mi balé nde ba ebse na parc kuna résistance moko ya ba FR ya Faza force armée zaïroise. Ya faz ezali kuna na parc okende ko bunda bituma bosili sango ba raté général munene et réussir na kisa sangandu na nzela ba kitisiye na cortège bazaki ko kende yabi omengai mutu no ko commander opération nyoso ndenge nini bino ko kitisanga bana wana ba tuti wana ba kitisiye na ba kadogo mususu o bazwa ki nanzela ba bomi ba betie na ba garde du garde ba beti ki papa ki sa sangandu na ba garde du corps na e masasi ba tumba bango ndenge to tumbaka nyama makaku
ba tumba bango ba brila bango botala haute trahison racine ya malédiction ba tumbi bango ba papa wana akufi lokola Lumumba kufaki donc atiki mwasi na ye veuve likolo ya mboka bango bato opération c'est simbi atiki bana na ye ba orphelin ba garde wana batiki ba mabota na bango na pasi na mawa Laurent Désiré Kabila asali nini akimi mbangu na Lubumbashi na mabele na ye akeko soto programme président de la République démocratique du Congo malédiction mais bazoko kitakaka azui nandenge ba yaki kokoma na Kinshasa azui le nani Hippolyte Kanambe o azaki kosigne toujours commandant Hippolyte Kanambe bato bazaki na ina Kisangani baibi bazaki kobenga e commandant Hippo Laurent Désiré Kabila a pesi a ebisi général Munene alobi zwa mwana oyo formé yé encadré yé donc Hippolyte Kanamba zalaki na James Kabarebe Laurent Désiré Kabila a pesi Hippolyte Kanamba et paya 100% moi na Congo neve ya général ya papa Mulele ya guerrier na biso Mulele héros na biso leader na biso mais général Munene tangu azui Hippolyte Kanambe oh amonike moi nango azali na groupe na ye ya ba Ougandé na ba tuti na quelques congolais oyo ba okende ko commettre des exactions li sousu na mabele oyo bango ba ye ko libérer donc ba ye ko libérer mboka mais général Munene na omona ke oh mais moi nango Hippolyte Kanambe ba pesi ngai alias Joseph Kabila azoko kende ko commettre sous exaction dengini azoko kende ko botola ka batu ba biloko azoko kende groupe na eza ko kende ko bomaka groupe na ezo sala ba crime groupe na eza ko yiba ba biloko batu groupe na e ba Rwanda wana ba tuti wana ba Uganda wana na quelques congolais wana oya ba zwa ki na Lubumbashi wana ba lubakati ya Laurent Désiré Kabila po Laurent Désiré Kabila komi koko aksali armé komi armé ya bana ya balubakati ba komi ko sala ba crime lususu ndenge Saddam kongulu asalaki ko sala ekiri Mossad na ye e kindo sala operation muta ye na diamant na ye bango bakeyi ba botoli muta sali boye mwasi ya kitoko a botoli ekiri Mossad ndenge za ko sala ba crime mais siko oye ya Hippolyte Kanambe eleki général Munene a ebisi na Laurent Désiré Kabila abime mwana ngo oyo pesi ngai mais tala ba viol oyo azana groupe na ye wana groupe waneza ba tuti oyo toye na bango na ba Ougandé na quelques congolais bana oyo tozu na ba ya ba na Lubumbashi ya bana na biso ba Lubakati bazoko kendo sala ba crime lisusu mais makambu oyo ekoki tokoko travailler boyete biso toye ko libérer mboka libération ngo ekomi lisusu boye nde Laurent Désiré Kabila akangi mwana ngo tango akangi abimisaka na ye kaka ye atyaka ye kaka pene na ye malédiction racine ya malédiction général Munene batante bambiscade ndenge na ndenge baboma ye ndenge pe babomaki papa na biso Kisasa Ngandu me bazali kokoka général Munene te na ndenge bayaki kokoma na Kinshasa po ndaku ya Laurent Désiré Kabila, 5e maison, Ezalaki 5e ndako oyo, général Munene Azalaki. Un jour,
baye kokote la général monene andako ma ça c'est beta mi babo maye ba éliminer physiquement. Donc Laurent Désiré Kabila a commis ko bangela lissou général monene. Au contraire, Azaki na confiance nae tant alliance c'est salamaki. Azaki pe na confiance nae pour général monene mutu akenda kozo mbongo et pas ya Kadhafi. Laurent Désiré Kabila a dit non, nga naza la confiance na yo, lokola oyo kana rapé bien na Kadhafi kende kozo mbongo Kadhafi a financé biso pona to libérer mboka. Alors Laurent Désiré Kabila tango a Monique a éliminé Kisasa Ngandou danger na etikala kinini etikala ki général Munene. Po a monake général Munene azali na ba tigre o ba uta ki Angola. Général Munene azaki déjà colonel na armée angolaise. Général Munene azali soda ya solo o ya bunda bitumba. Mais ye moko Laurent Désiré Kabila atikale kozala soda ta mukolo mote. Abi danger nange zali mutu oyo. Ayokani na bande konae ba elimine général Munene. Tant baye ba beti masasi général Munene tant que moi na bilaka tigre a répliqué mon mutu asala guerre. Boyebi guerre boyebi bitumba nini oyo Angola bunda. Lelo armée angolaise et telemi na ngui batu ba telemi sa armée wana ezali batata oyo batata na biso ba général Munene batata bande ko na biso ebele ya ba gendarme katange o ba kotaka ba muleliste ba lumbiso ba kota kuna na Angola ba salaka repli na Angola bango ba kotaka na kati ya armée wana angolaise pe ba bunda bitumba na ndenge Angola ya kozwa independance na ndenge batikala. Mais tant ou bayaki, alors Laurent Désiré Kabila a ebi histoire wana, ko banga e komaki na e alingi a éliminé général Munene physiquement. Général Munene, tant ou a beti pe ya e babal, a bomaki quelques gardes du basodo, bayaki ba bomae, a landi ba misusu ba bungi, ba zon mouna neke, oh, mais ba tongo ba kimi wapi, ba replié, na, et pas il y a résidence, il y a Laurent Désiré Kabila. Tongo etana, bata la boye, batongo bakufa ki wana, oh ya beta ki masasi, ba garde du corps, parmi batongo, ba garde du corps, il y a Laurent Désiré Kabila. Ya rosa la ndengini. Alors, na ndenge, Hippolyte Kanambe, ayaki kosa la ke, ba ya ba bomba assassiné Laurent Désiré Kabila, aya kozwa pouvoir aya ko dondwa ba Rwanda ba kanga ba okipe mboka na biso e pona ye kanda wana ya général Munene danger ya général Munene na miso na bango yango bomona yike a condamna général Munene non à 9 ans de prison ba kanga général Munene na Congo Brazzaville asala nini. Mboka aneza eza kon RDCT mboka msu kutu il fallait kazala batikaye azala na exil en exil kuna non ba evita même ale kana akoma pene ya HR kwasenga ngunda protection nae nandenge bakangaye non ane 9 ans de prison condamnation en continence bandeko. Histoire ya mboka na biso foto yeba yango. Toza ko kende na bino malembe. Toteyaka biso toteyaka notion de la nation Congo. Notion de la nation Congo ezali idéologie de la conscience libératrice. Notion de la nation Congo ezali enseignement ancestral divin transmis par nos ancêtres depuis des millénaires. Yango makambo tolobaka to tozarana papier na bikite ezali makambu eyela kabiso na nguya o toko loba na kimpeve o toko bimisa me bino batu boko landa biso boka bolaka ndeba message o boka bolaka basango ba malako ba mateya ba malongi o tozali kopesa na bino bandeko
Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, Azali, cordon ombilical, ya ba impérialiste na mboka na biso, ya cordon ombilical, ya Paul Kagame na mboka na biso, ya Museveni na mboka na biso, ya mafia internationale na mboka na biso, ya ba anglo-saxon na mboka na biso, ya ba mafia juif na mboka na biso. La mort ya Joseph Kabila, c'est la fin de Paul Kagame. Bandeko, biso, tozo telema, tozo bundela, mboka na biso, toko bunda contre occupation, toko bunda contre ba impérialiste, toko bunda contre batu nyonso tu oyo ba telemi mabele ya Congo. Toko zongisa matondo na yemoko na maloba na losambo ya yaya mikala. Moyo, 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 wena wetu.